Basport nini osala? Regardez ce qui va se passer ici. Ok, soki ozosola na mobali, bozoyebana, baqualité nini yo olingaka mingi kokuta epa na ye? Na premièrement, mobali azala insolent te. Deuxièmement, arespecte nga. Et puis troisièmement, azala respect, c'est tout. Ok, merci. Ebongo kasi badéfaut oyo olingaka komona ta te? L'insolence, manque de respect et c'est tout. La vérité surtout. Bon, ezali kokende bien makasi mpo na yo, ata mutu moko apasoli ballon na ye te mpo na yo. Debora, nakopesa yo sikoyo pic oyo, nalingi osimba yango, nalingi opasola baballon kaka mibale na bato oyo yo osepeli na bango te. Kaka komona bango boye, mibale oyo osepeli na bango te, pasola ballon na bango. So ozali prêt, okei. Merci. Moko lisusu. Merci. Tokoki kotikala awa, tokozwa nkombo na yo na age. Nkombo na nga Levitique Bokela, 28 ans. Raison na garder ballon na nga, parce que aza kitoko physiquement. Malgré tout, apasoli ballon na nga, mais atiraki nga makasi. Même entrée na ye, ntango asali, nasepeli yango fort, mais azalaki ne yanga te. Donc ya ebele ya koloba eza te, yango wana. Merci. Ebongo kasi mpo na yo, opasoli ballon mpo ya nini? Il est beau, aza bien, aza présentable, mais akoti nga vraiment te. Merci. Tokende na se awa. Nkombo na yo, age na ntina ogardaki ballon na yo? Nkombo na nga Joe LMG. Na garde ballon na ngai parce que premièrement, d'abord, na ntango ye akoti, natala no accoutrement na ye, esepelisi nga makasi, et puis aza noir moko ya bien, c'est un peu ça. Merci. Otoboli ballon ya ndeko mobali mpo ya nini? Aza na ye passable, aza bien, mais asepelisi nga te, c'est ça. Nini esepelisi yo te? Façon na ye kaka. Il n'est pas mauvais, mais akoti nga vraiment te. Okay. Merci. Toya awa kasi boye, Debora. Ndenge nalobaki, ezokende bien mpo na yo. Ok, nalingi sikoyo opose bango baquestion. Eza na makambo nini yo olingi koyeba epa na bango? Pose question générale, tokende mpa na bango, tozwa baréponse. J'allais demander na bino nyonso nani abota et puis nani asalaka te. Nani asalaka te? Oui. Ok, toya awa kasi. Nkombo na yo na age et puis baréponse ya mituna na ye. Jean-Claude Kabashi, oui, nabota, nasalaka. Oza na bana combien? Moko. Merci. Toya boye, nkombo na yo, age na baréponse. Landry Losangania, naza animateur culturel, nabota te. Merci. Nkombo na yo, age na réponse. Nkombo na nga David Diawa, naza na 28 ans, naboti nanu te, naza na baactivité personnelle, naza na maison d'habillement. À part ça, na ba temps libre na nga, soki nake koteka te, vu que mwana mobali, sala mwa bakopi mike mike mike, naza so ingénieur de bâtiment, c'est un peu ça. Merci. Bina suka awa, nkombo na yo, age na yo na baréponse. Salumu Rodrigue, 29 ans, nabota te, nasalaka te mosala moko officiel, mais naza na ba entreprise privée quoi, entrepreneuriat. Voilà. Merci. Tozonga boye kasi, Debora. Bon, otuni bango soki bango babota, nangi nazongisa mpe question mpa na yo, soki yo mpe oza na bana. Non. Ok, merci. Nabota te. Nano bota te, hein? Non. Merci. Bon, oyoki baréponse na bango, nalingi sikoyo opasola ballon moko na oyo moto osepeli na ye te. Merci. Ogardaki ballon no mpo ya nini? Ouais, nagardaki ballon, entrée na ye, j'ai aimé, nde alati, voilà, trop classe et voilà. Merci. Opasoli wa ye mpo ya nini? Raison eza déjà simple, abota. Donc nalingaka mibali babota te mpona kocréer, mpona koéviter baproblème. Donc voilà. Ok, merci. Ok, pose bango susu question mosusu. Mobali, est-ce soki toza na yo na ndako, okopermettre ngai nazala indépendante? Parce que eza na mibali mosusu bapermettraka basi na bango basala te, misusu bapermetaka. Maintenant, je ne sais pas, nazonga tuna bango question wana, soki ke bakopermettre, bakondima mwasi azala indépendante. Donc voilà. Ok, bonne question. Tokende awa, tokoki kozwa réponse na yo. Mpo ya nini te? En principe, mwasi faut azala mpe indépendante. Voilà, wana nga ezodépendre na nga. Mpo na nini? Parce que lelo neti na Kinshasa, soki ozo, enfin, soki na mwasi na nyonso ezodépendre kaka na yo, mobali azoboma yo ti. Mais esalaka quand même bien, eza te que charge nyonso ekeke na mwasi wana mabe, mais ezalaka bien soki mwasi mpe aza quand même azobouge. Et d'ailleurs ekosunga soki ngai na ye ntango mosusu, par exemple, na 100, ye soki asimbi yango, omona ekomi mwa 50. Ntango na yo obakisa 100 mosusu wana, omonaka asimbi yango lisusu. Ça permet même ata na bana ba se retrouver, bazala vraiment bien, bazala très à l'aise. Voilà. Merci. Tokoki kozwa réponse na yo. Ouais, na question atuni, oui. En tout cas, ngai nalingaka nde bajara bongo. Ntango oyo ekutanga déjà na eloko moko, visionner déjà ekoma 2 ou 3 4 5, mpo lobi parfois place nakenda kosala libanga, kote mosusu ekozala bese, nayebi ke kuna 4 ou 5 maison eza déjà, ekobatela ngai libota mpe bana na ngai. Donc nalingaka mwasi ya mutu. Merci. Tozwa mpe réponse na yo. Bon, ngai nalingaka mwasi asala normalement, parce que tokoki oloba ke lelo basi mosusu bakanisaka ezalaka mpo na biso, or ke ezalaka mpo na biso te, ezalaka mpo na biso nyonso, c'est pour la famille, mpo na mpe yo moko. Lobi mpe tokoki kokabwana, mpo mpe nakoki kokufa, otikala na bana ndenge nini? Yo mpe faut kofonctionner. Yango nde tomonaka nani, mobali akufi, mwasi abandi olela, azomibaluka na mabele, azolela doublement, azolela mpasi ya mobali na ndenge nini akotikala na bana. Ozomona? Donc c'est un peu ça. Merci. Bon, tozonga awa. Kasi bapesi yo baréponse ya malamu, mais sikoyo nalingi opasola ballon moko na moto apesi yo réponse osepeli nango te, et puis na soki osepeli kaka na forme na bango te, kende kopasola ballon moko. Merci. Bon, yebisa biso, ogardaki ballon na yo mpo ya nini? Bon, na garde ballon mpo na sepelai na taille na ye, habillement na ye, aza vraiment trop simple. Donc yango kaka. Merci. Ezalaki mwa décision moko ya pasi, je crois, mais opasoli ballon ne mpo ya nini? Premièrement, napasoli ballon na ye na alobi na ye mabe te, alobi bien, mais façon na ye azaleli. Moni ozolobela nini? Habillement na ye? Habillement te, akos'habiller boye à chaque fois te. Donc alati juste ka mpona nini, mais ndenge azaleli, donc. Ndenge nazali ndeni. Oza na yo bien, mais otuti nga te. Donc voilà. Sikoyo, pardon, olobi habillement na ye alati kaka lelo mpona émission. Est ce que déjà tokutana quelque part, omona? Non, nazoloba en sorte ke ndenge olobi ke alati abenga bi, non, oza na yo bien, oza présentable, mais nde madame atuninga mpona habillement, nalobi non, akobanda olata boye à chaque fois te, alati okay. Juste kaka mpona émission. Omoni yango, na pasoli ballon parce que okoti nga te. C'est bon, merci. Donc c'est ça. Donc apasoli te mpona habillement, okoti ye nde mingi te, c'est tout. Toya boye kasi. Ok, bagarçon, bozali na baquestion boprépare mpona kopesa ye? Ok, yaka kasi nazwa question no kasi. Ok, wa mwasi kitoko, hein? Oyebi, voilà. Mais mpo na yo, libala eza nini? Wana question na ngai liboso. Ya mibale, mpo ani kaka opréféré oya alors koza mwasi kitoko? Voilà. Libala eza priorité ya mwasi nyonso, premièrement. Et puis deuxièmement, natali na réseaux sociaux nde bazoloba ke non, eza aventure, eza aventure. Nde nalobi ke non, ngai moko naya koaffronter vérité en face, si réellement, si c'est réel ou bazokosa. Yango nayaki nga moko, donc voilà. Mais rêve nini ozala nango na vie en dehors? Déjà olobi ke oza étudiante? Eh, otangaka wapi? Naza na IEC. Osala nini? Secrétariat. Secrétariat. Ouais. Ok, siko ndenge nini kasi soki osisi classe na libala, okomélange yango ndenge nini? So nasisi classe, carrément nakomi ozwi mosala et tout, ozwi mosala et puis voilà, bobalani, boboti mpe bana, sikoyo omélange yango ndenge nini? Na mélange ndenge, parce que moto à chaque fois ayebaka koma koplanifie batemps na ye. Donc nakoyeba ndenge nini ya kogérer entre libala na mosala. Eza question natunaki bino soki eza kopermettre ngai nasala ou non. Voilà, natuni yango parce que nabosanaki. Ok, voilà. C'est ça. Merci, merci. Toya awa boye, soki mpe tokoki kozwa question na yo. Bon, ngai question na ngai, nazaka na question moko. Question na ngai eza: est ce que oza trop famille, c'est-à-dire que oappréciaka visite ya famille, c'est-à-dire bandeko na nga du genre peut-être ma maman, tu vois? Bon, c'est ça la question. Na te so comprendre yango na kobandela na ndenge mosusu. Je comprends. Et pourquoi pas? C'est ta famille, c'est ta famille, c'est ma famille aussi. Merci. Oh my God! Naza na droit kokutana na bango tant que toi tu veux, moi aussi je veux tokutana na bango. Ah, voilà. Donc c'est pas grave. Ouais, merci, merci. Oza na question ongi kotuna bango mpe? Bon, nalingaki natuna na sorte que tovandi na yo mobali, un jour odécouvrir peut-être passé na ngai, nazalaki na passé moko mabe, est ce que koinfecte relation na biso ou pas? Non, ekoinfecte relation te, parce que nyonso aza na histoire, nyonso aza na parcours. Et puis ezalaka na période moko na vie na biso, eza période moko eza naturelle oyo babengaka adolescence na puberté, c'est-à-dire que bato basalaka makambo sans contrôle. So akokocontrôle makambo wana te, asala makambo moko boye, puis par après akozwa mayele. Donc ekoimpacte ngai na eloko te, parce que tout le monde a un passé, même ngai mpe naza na passé, donc ekoimpacte ngai na eloko te vraiment. Merci. Toya awa boye, même question mpe mpo na yo. Question wana eza vraiment makasi, hein? Dans le sens que nyonso ebandaka na motema, ozo comprendre? Soki ya solo nalingi yo, mpo ani le passé na yo esalaka yo naboya yo? Pourquoi? So mpenza nalingi yo ya solo, quel que soit ton passé, je t'aime, c'est juste ça. Merci. Tozonga awa boye, kasi décision soki okanisaki eza makasi, ekomi susu mpenza makasi. Sikoyo nalingi opasola ballon kaka moko na mutu oyo osepeli na ye te. Soki ozali prêt, ok, opasoli ballon. Otienga na équation, hein? Wana bien, ezolakisaka eza bien, barépondre bien. En tout cas. Merci. Totikala awa, ogardaki ballon no mpo nini? Nalobaki yango déjà na ebandeli, nagardaki parce que kokota na ye vraiment aza na réflexion ya bien, et puis elle m'a séduit par sa diction. Naloba yango ata na français, hein? Donc azalaki na diction moko boye, et en plus de ça elle est vraiment belle. Elle sait comment se faire, voilà. Merci. Opasuli ballon mpo nini? Réponse eza te, réponse eza te. Omoi ke na pasoli yango na pasi, donc voilà. Merci. Nakobenga yo soki okoki koya awa okutana na biso na liboso awa. Ok, bowuti komituna baquestion mwa mingi, peut-être ya suka euti koyela bino. Sikoyo bolingi kotuna, soki baquestion eza nango te, problème ezali te, mais soki eza, tokozwa yango sikoyo. Bon, mpo na ngai naza na question te. Merci. E bongo mpo na yo? Eza te. Ok, bon, ngai sikoyo natikali na question suka mpo na bino mibale. Mpo na ndeko mwasi, ezali oui ou non? Bon, mpo na ndeko mwasi eza oui. Merci. E bongo mpo na yo, eza oui ou non? C'est oui. Esimbi. Bwaka ballon, bwaka ballon, nangi namona yo te. Bwaka mosika. Nazwa micro na yo. Zwa mwasi na yo kasi bokende. Bobeta maboko.